Oui, les bâtiments sont mis la solidarité. À part Gims, le reste, tout batikali, fallait ça dans mon featuring. Le rôle de la brigade, la ministère, Mike. Le reste, batikali, c'est la featuring na fali. Bata solidarité. Bango tout. À part Gims. À part Gims. Bango tout, batikali, na fali. Si les gens ont une solidarité, la solidarité coupe ata mokete. Azala na maison mère ba leader wana do mona ba otambola au pays Jaguar héritier na Jaguar. Yana ka monter compliqué. Exact. Et ça somba. Ah somba ko? Oyo héritier onde. Bata baba bo héritier ndé. Baba na cette boss live. To roza na minute on na $20,000. Yo na $10,000. Nga le na l'art. Nga na 20,000, yo na 10,000. Na le na l'art. Mais yo na 10,000 no kati 8,000 le peka. O tire na 2,000. Nga na 20,000. Mais bata mokilita ba mona na car, ba mona ka yo le kinga la. Ma elo fallait sali. Na rosuka ka na héritier. Tolongo la ba Kofi ba wera. Na bango ba o ba bima na orchestre bato. Faire ça la mo héritier pas ça non. Hein? Na car ya combien? 350,000 euros te. Ah, 350,000. Et que tu as son bango. Facile. Faire son bango. Facile. Mais c'est leur matata. Dadju. A matana brigade. Déjà va l'excité. Et Fanjazana. Papa. Dans la mission boye, tout le monde a que Tika. C'est le avec 12 euros le barabane à Wenge. 12 pena ya solo. Là t'as eu somba bilamba na cher mais na bisayo brigade pa bwaka na nzemba Dadju falinda chapon. Bango mo baloba yango na ba TV. Dadju apesa témoignage, brigade pa pesa témoignage. Et ça clique na bango papa. Brigade déjà a relexer le OT et Fanjo relexer le OT. Critère mino gez ma weta za nango e ko sala ki héritier se retrouver place wana te geza se retrouver. Na solidarité. Héritier aleke na koyemba. Aleke na la, aleke na banzembo, aleke na vie, aleke na âge, aleke na expérience. Pour comprendre que il y a un critère. Mais bah tu héritier watana bête. Mais on a expliqué à chaque fois qu'il fallait acheter album na marché et dans la musicien mota meka ko ningisa ya par héritier. Hein? Azate? Héritier. Oui. Il fallait un album. Ce qui est héritier au senti vraiment que guerre et côté. Concert à solidarité et PCK ba image moko na match au ba organiser que o ya solidarité. Mais on a expliqué ça tali na match wana ko mona ka gez ma weta zalaka. Petit na bango. Dans le mot solidarité comme si et ça la gez ma weta et le mot innocent. Solidarité wana ezakaka bango wana mascara moko eza kombo mo mascara. Eza kombo mo masqué ba lakisi yango kaka. Ba bendi Fanjo. Pire bango. Et Fanjo pe malgré az invité maza pe na liloba koloba. Ke ote ba koyoka ye. Baza ba pire. Bongo lo banini na concert à solidarité. Fali ba ba blues na ye, fali ba ina minimo na lobi botsa mutote. Na émission baza ba pire ko bana na producteur na ba musicien baza ba pire la club na bango. Poko tala déjà c'est le moko groupe ou en association wana. Oyebi bien que place wana ba olexete. Alingagete. Alekate. Yango na yebisi yo, eza na makambo susu ba imposa kango. E Fanjo ko sala sambla mais akoza pe ye ko za pe mususu. Awa bena ke ngai soki sele yo ngana matate ba ko balancer ba otala sele ya opportunité na oyela biso nini. Ana succès te ana TV ana nzem ana eloko ko sala te. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. Et j'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a Roland Messon avec nous, Bolingaraming. Donc, on est sur www.ideologie.tv. David Wembe Masola, Balabala, comme Dabenen, Sakabino, toutes les choses qui se passent ici à Angola. Et c'est un David Wembe, la Sakabino, Nabet, la Rabino Masolo, Nengenini. Et c'est pas ça qu'a vraiment Namboka, Oyo, Masola, Balabala, toujours. Donc, merci beaucoup d'avoir abonné. Merci beaucoup Nabato ba soutenir Rabiso, merci beaucoup Nabato ba partager l'émission balabala, ba o ba tsaka ba j'aime, ba commentaire wana et ça la Rabiso pena bola mo belenza mapambola bino apesa bino
oyo bino bozozanga po biso na balabala tozalaka vraiment na posa na bino. Grand merci à toi mon boss à moi la bière toska besebese soki Jean Loro sesenga bima to Jean Loro soki esenga lata esengaka toska besebese aponela elamba ayebise lata oyo beta chaussure oyo toska besebese bazalaka bongo na ya edindinga bozalaka zalaka na masula balabala ekosala bien boss le petit ebu tatambolaka na visa na poche boss le petit ebu donc depuis Paris boss le petit ebu kota masula balabala ekosala bien leo na plateau balabala toza bongo na Alvej Lapuluka papa Monyokoli comme producteur Alvej Lapuluka papa Monyokoli comme analyste lelo na balabala to solana Alvej Lapuluka selon concert ya solidarité oyo ba congolais ba betaki ba mission congolais ba betaki na niveau ya Paris. Alvej Lapuluka Watard David Wembe masola balabala bonne santé pas l'homme santé nzamba zo batela nyozo mona donc na ngolulu kimeza na balabala balobi Alvej akenda wapi souvent tobandaki kozala na yo tobandaki kosala bemission na yo de repente Alvej abunga amona na susu te Alvej akenda wapi Alvej Lapuluka ye aza na ye kaka toujours na école de monyokolisation papa monyokoli aza na ye ezaka batemps ba contre-temps air mo mpe ezala obungi air mo mpo monani donc voilà lelo toza ensemble pourquoi lobaka monyokolisation papa monyokoli pourquoi mipesa kombo wana te nga na mipesa te omoni kombo soko mipesi ezalaka na plaire te nga bapesanga nde jeune fille mo moto apesanga kombo wana ya papa monyokoli atala sikoyo bato mo boye bazalaka ebele ensemble mwa séparation ekoti baoyo bake ebele papa monyokoli ye moko me ntango babandi makambo me papa monyokoli ndeni aza ye moko me azobatre bango ebele boye bino ebele boye bokoka Alvej te azoniokola bino boye kote koma papa monyokoli euta seka aza mpe na monyokoli kombo mpe lata mpe nzoto ti lelo nabomba lisolo na tokobetango moko mosusu nayebika ekosala madova dovel grand chauffeur ya mboka oyo donc baproblème na bino tu bozalaka nango wana koloba yango te mais ba baproblème oyo bozalaka nango wana bolukaka mpena madova dovel ekosala bien bazalaka bongo na le boss David champion David le boss donc kota masolo balabala ekosala bien Alvej Lapuluka concert ya solidarité ebetami na Paris selon yo omoni concert wana ndenge nini bon babeti na bango nga nazolinga nde te ezala na thème wana ki concert ya solidarité kobeta babeti na bango mais titre wana batie concert ya solidarité na baartiste oyo tomoni wana ekoncorde te na ndenge nini eza concert ya solidarité non wana eza concert association ouais, ça concert et association. Concert à solidarité. Non, il y a concert à solidarité. Il y a concert et association à Batu. Il y a club Morobo, groupe Morobo. Il y a Batu. Dans les automobiles, possible réellement, il y a un concert et solidarité. Déjà, solidarité, il y a pour la Congo. Oui, oui. Bit ya concert on ezaki pour na ba guerre ezoleka na ba est et bit nango peneza ya mwana. Pour ba victime makabutu tout toi. Oui oui. Sikoyo soki totali. Oyebi na mboka lokola Congo. Congo wana ngeza wana. Une fois bosala eloko moko ya solidarité na ke non kana artiste moko. Une légende vivante aux années mutu lokola Koffi Olomide. Na mama solidarité na Koffi Olomide azate. Ah papa. On est l'association ya groupe na bango. Ndenge bayokana ba ponani entre bango. Donc selon Alvej Lapuluka soki babengi concert taso basangisi ba musicien ya Congo on a solidarité oui. Il faut Koffi Olomide azala wana c'est possible nana zanga par rapport ya âge expérience ba œuvre papa ba pays mususu ba reconnaître que vous êtes congolais pour na Koffi Olomide ah vous êtes congolais ah congolais de Kinshasa de Koffi Olomide bayebi ke Congo eza mboka ya ba Koffi Olomide nakeka na Koffi Olomide nanu ye moko
légende monene bongo mamobe concert mobe ya solidarité pour na Congo mais Koffi Olomide azate non wana eza association na bango ndenge bayokanaki kotala déjà producteur à projet wana baza pire ba musicien wana o bango ba sélectionné wana hein mais oui producteur mais oui la concert à solidarité oui Charles pire musicien oui Charles Tabou aza pire Dadju pire Gims pire Fally pire Youssoufa maintenant les associations na bango celui qui est plus loin artistiquement parlant totiena nous Gez Mawete o aza chango lokola nga mwana chango lokola nga oui toyebi gomba te tomona gomba te makambo eleka kuna epasa kuna toviva te a se retrouver na concert à solidarité Inos Bi o aza pena natif ya Goma ayebi so munduki o akobetela biso lisolo ya Goma ndenge bato bakufaka aleki mpe lisu Gaz Mawete na succès mais oui en terme de succès Inos Bi asala succès à danger Inos Bi asala succès à danger au Gaz Mawete j'assume merci Inos Bi asala succès à danger au Gaz Mawete na salité Inos Bi abeta team o beta planète eza planète mobimba o nga team planétaire IOP nga natala IOP beta tina ba Arabie Saoudite tina ba Kiba ba obi na IOP aza natif pena ya Goma bozwi Inos Bi te bozwi Gaz Mawete eza clip na bango te so tali 3 personnes ba tête d'affiche Youssoufa Dadju Gims baza bato moko babendi Efanjo pire bango Efanjo mpe malgré aza invité baza mpe na liloba koloba ke ote bakoyoka ye baza bapire bongo loba nini na concert ya solidarité fali na ba 12 na ye fali bayi na minimo na alobi botsa moto te nayebi si oyo baza bapire kobanda na producteur na bamusicien baza bapire eza club na bango po soki eza mpena solidarité solo jamais Inos Bi akozanga mpona makambo ya Goma ye mpena nde mikolo Goma ye mpena mutamona malgré âge azalaki mwana mote mais ayebi histoire ya Goma koleka bango nyonso nde bazali tous les musiciens bazali na concert ayebi réalité ya Goma koleka bango nyonso papa tozala ba analyste tozala mpe véridique est-ce que selon yo concert ya solidarité tu penses que Gaz Mawete akoreprésente Congo to akopreste bien koleka motu loka Weranson Igwe de la forêt na makambo oyo asala papa eza association na bango Charles Tab comme producteur na Ouest Africain wana basangani baloki babengi bapire bango bamusicien bapire bango mpe baye mpe na coterie na bango bamosusu mpe bakozala bazalaki en coulisse sa biso toyeba mais bango tellement baza bapire oyo na oyo ta mosu ebelaka te yaya moto te bakoyoka ye baza bapire Gims mpe akoloba moto wana te bakoyoka ye badaju bayusufa bafali bakoyoka Dadju mpe akosenga bave na ye ve moto wana te ye te bafali banani bakoyoka ye eza association na bango concert ya solidarité epesika baimage moko na match oyo baorganizaki oyo ya solidarité mais yango nazoexplike so otali na match wana okomona kaka Gaz Mawete azalaka petit na bango dans le mot solidarité comme si ekala na Gaz Mawete elongola innocent solidarité wana eza kaka bango wana mascara moko boye eza kombo mo mascara eza kombo mo masqué balatisi yango kaka mais en réalité eza solidarité te eza mpena association na bango fo balukela yango sikoyo kombo fo elonga solidarité fo balukela yango mpena kombo se balingi baorganize eloko na bango batie événement tel na kombo ya club na bango notre solidarité te na solidarité Koffi Olomide aza te papa tozala baréaliste ti Redi Amisi aza oyo déjà ntango Koffi azoyemba Redi azoyemba nanu te Redi Amisi ye moko alobaka moto amema ye pa papa oyo eza Koffi Olomide ndenge bazalaki wana na podio bango tout eya na moto ana nombre de chansons koleka Koffi Olomide te bata solidarité baza te
et puis na banzembo bake prester wana na cause ya makambo yango basalelaki eloko yango bayembi na bango bayembeli banzembo bayemba basi na bango bamosusu bayembeli banani tandis que bazalaki mpe na banzembo bakokoyemba esala mpe bien na banzembo nde bayembi bongo epesi nango image ya motu neti fali pupaka na nzembo ndenge ayemba boye stop à la guerre stop cause nde efalaki bayemba yango wana bamakambo fo bayemba yango wana bato loka baweranson so bazalaki wana ayembi croix rouge sauve moi oni voilà bakofi olomide babeta banzembo moko boye oyo etikala kofi poto ces derniers temps azobeta na bapoliticien ya bamiyibi aoyemba mwa trop mikolo mpona inos bi ayemba nzembo nde moko boye nali na fete me na kofete ndenge nini na goma bitumba eza mais na solidarité bafini papa wana eza solidarité ya Gims na bandi na ye Charles Tabu bafali banani babendani entre bango olinga bato nyonso bayembi na solidarité wana à part Gims le reste tout batikali fallait asala na bango featuring longola babrigade bamilisien mike le reste batikali basala featuring na fali bata solidarité bango tout à part Gims bango to batikali na fali soki eza nango bina solidarité te eza solidarité kutu ata moke te bata babala si mpe bolimbisa biso eza baka eza banalyse tosala par rapport à le mot wana solidarité soki totali yango mpena aleni na miso ya motakala nde biso bakongolais tolobaka esengaki mpena bato mosusu bazala wana mpena alves apulga na solidarité oza moto héritier watanabe ce n'est que normal tobombana bafase te komona héritier azangi na solidarité ya liboso oyo baorganizaki mpona match héritier watanabe azalaki te ya mibale aussi mpona concert héritier watanabe mo solidarité wana azozalaka kaka te omoni yango mpe ndenge nini kozala na ngai moto héritier na mpena spiritas oui mais awa tosala mpena analyse na katikati na boyi nanu kotanga beritier natangeli wana Kofi Olomide Weranson so na kiti na génération ya se na tie inosbi mukolo goma wana kote mukolo este wana kote baguerre esalamaka représentant na bango na ndenge ya musique oui po bamaske biso bakezwa fille moko boye soki kombo nani ayebani te nzembo ne soki nini toyoka te non eza association na bango basali makambo na bango bazoponana entre bango mpona réalité solidarité ndeti makambo clau enge esala soki ata jibe mpia naza te weranson fo azala mo solidarité na ndenge ya congo na ndenge ya logique usali basalisa ata bango wana nyonso voilà mpo yango concert ya solidarité voilà eza nango association na bango nayebi biso bien deux producteurs wana moko aza congolais moko aza west africain yango monaki badiabate banani baye na compte ya producteur na bango west africain wana mais baza mpe kaka bapire badiabate badaju bafali bagims baza mpena bapire selelo nde ozomona yango basingila bango tu bapena bapire selelo alivage ya pulga nde ozomona yango bapesaki bacritère nini po babengisa bamisien congolais wana oyo omoni po otolobeli omobe awa olobi presque bamisien wana à part Gims baza mingi oyo bazalaka profali selon yo sikoyo tokozele non bacritère nini oyo omonaki po babengisa kaka bamisien wana eza na kutu mambo bacritère te eza kaka ndeti lelo boye nga mpe nakovanda na boye naza producteur ti me nakozwa mpe production moko boye eleki nga niveau namoni ke laro eta mosusu nga esimba te Paulo dos Santos mokonzi ya mboka eza ndenge nini vanda mboka napesi mama mbote papa na Lorana na Alana dos Santos vraiment Paulo dos Santos aye anayebi domaine te nande nayebi cop atyela mais otunanga mpe la pulga projet ngo eza ndeni nayese te naobetya dj tel na bamusicien tel parmi badj na bamusicien na soki mpe moko na Paulo ekendaka bien ntako impose nga ye te la pulga ye te nakoyoka yango nazoyebi biso ke bafali na bagims baza bapire baproducteur
ezalaki nango na critère te ezalaka ke bango nde basala déjà groupe na bango moko boye clique na bango moko boye bakendaka na makambo selo bango po ndenge bazalaki wana bon tozongi noka na ndenge otuni héritier critère nini ogez maoyo taza nango oyo ekosalaki héritier se retrouve place wana te geza se retrouve na solidarité héritier aleki na koyemba aleki na lar aleki na banzembo aleki na vie aleki na âge aleki na expérience po comprendre ke ezali nango na critère te mais batie héritier watana bete na yango nazo explique yo héritier nanu te nga nazotala sikoyo bakofi olomide légende monene totikalani na Congo wana weranson aza te tricage ti père egola aza te wana eza nango association na bango ya nango association na bango bayebi ke baoyo baka biso te tobengana entre biso na biso biso na biso biso na biso association ni wana bango na fe bachange yango balukela yango kombo bapesa biso kombo nango batika makambo wana o conseil de solidarité o soki match ya solidarité te solidarité fo tomonaka pena tricage eza te totali pena ke papa solidarité mama mbilebele aza te batikako mama mbilebele aza te na conseil ya solidarité bato nde fo base retrouve na baplace ya basolidarité na bango wana fo tokita na badaju bafali bato fo tomona nanu to banango ta na likolo oui fo tomona bamilabele tomoni bakofi olomide tobandi okita. Merci beaucoup à toi l'inspecteur Kiala Kassiala l'inspecteur Kiala Kassiala kota masura balabala ekosala bien bazalaka bongo na Blanchard Kadhafi wana penda vie ya inspecteur Kiala Kassiala Blanchard Kadhafi donc bozalaka na masura balabala ekosala bien avec Japon ga futu moko bimaki ya baliste tomonaki Seleo esengaki azala wana a presté na concert à solidarité chose grave toyo mona Seleo na podium te omoni ngo ndenge nini omoni ndeti Seleo nga mona ndeti da perdre lo mo boy on est tête de bimba nani Seleo on est tête kenda déjà omoni ce qui Bill Clinton azaki sur place na solidarité na bila nga mata oho soki Bill azalaki bila nga mata pokotala déjà Seleo moko groupe wana association wana oyebi deya ke place wana baolekisa te alingaki te aleka te yango nayebisi yo eza na makambo mosusu baimpozaka yango efandwa kozala sambla me akoza mpe ye koza mpe moto mosusu akoya mpenake ngai soki Seleo ngai na mata te bakobalanse te baotala Seleo ya oporte nini aoyela biso nini ana succès te ana nzembo ana eloko kosala te aza na bakri bakrine bakoyi miko eza lelo azoko kobwaka yango lisusu ome image mo eyosirkila ya boye asu na pema te ngai nayebaki ke Seleo ya matane te nazalaki wana no akozala miziki nzambe mon grand frère Ben Willy le Gabonais de Brésil Brésil napesi mbote Ben Willy alelaka tout moment asala effort à comprendre musique ya Congo mais ti lelo comprendre te vraiment Seleo nga na ebeki ya komata te oh brigade clique wana bayebi nini basalaki po Seleo amata te et puis Seleo tozaka bemission kolandalanda wana obebana na bango mabe okoyoka kaka kya kodeborde ayebi na yeke batrike agarde na mwa maîtrise Seleo akomata te daju akomata na brigade deja baolekise te efandwa aza wana papa balabiso boye tomonake tika Seleo azalaki 12 oyo elobaka bana ya wenge pefali azalaki wana pene ya solo lata na yo somba bilamba na yo ya chere nazoyebisa yo brigade po abwaka
na nzembo Daju Falinda Chapon bango mo baloba yango na ba TV Daju apesa témoignage brigade pas apesa témoignage eza clique na bango papa brigade déjà akolekisa se leo te efanja akolekisa se leo te soki bapangi Daju na Gims bakoyoka bango na bayusufa baza bamaster baza bapire Joana aza na ye na fiche mais amata nde te conseil ya solidarité amata te amata te mais na conseil ya solidarité yango na oloba fo balukela yango kombo batika kodistraire biso na solidarité wana mbala nsima soki bacrée eloko na bango babimisa mama kombo ya club na bango wana toyebi te eza makambo na bango ekozaka solidarité te tomona bato mosusu oyo bazomérite place wana to baza na talent na expérience papa totikako napesi exemple ya bamama mbili ya bele na solidarité aza te Gez Mawete aza Inos B aza te totika Inos B asala siksa danger abima liboso ya Gez Mawete aza na banzembu koleka Gez Mawete aza mpe lisusu mwana ya este wana mwana Goma yebi makambo ya bagoma babukavu makambo wana tu ya yebi yango mais na concert ya solidarité aza te après Gims oyeli biso mwana mwasi moko boye aza artiste ya Goma kombo nde toyebi te nzembo nde toyebi te na sens te na ndenge ya balabala tozokontinue na avec la pulga na minute oyo misika Congo selo oyo ezotambola ndenge nini eza na avantage ezomata ezokita par rapport ndenge toyebelaki yango bon musique ya Congo ngai nakomi omona oka mwa compliqué musique ya Congo yango komata to kokita eyebana nango lisusu te eyebana nango lisusu te yango omoni tose limitaka so olingaka no madilu oza nokamta madilu so olingaka kofi oza nokamta kofi komata to kokita mpo bango mona bamusicien na baka na boyokani te bayokanaka te kolanda basambla basalaka wana te baza na baguerre d'esprit ya faux bamisien nde balaka bongo ya faux ayokanaka na bango te mais eza course sikoyo ekomaka mabe po ani bamusicien mosusu bakomisa course ya kimotema mabe alors que course fo ezala nango normal ezala pena loyal ocomprendre ke nasala album oyo esimbi te ya moninga esimbi seka album ekoya fo nasala makasi mais musique ya Congo ngo mpe nde tokomi okendela yango sans kozala na coterie sa nini omona kaka ke baalbum ebele ezosimba to ndenge bamusicien batikali kaka mwa 2 3 oyo basala baalbum ezosimba bamisien batikali kaka mwa 2 kaka mwa 3 ti lesinani mais to se voile face te toza bacongolais baalbum euti obima depuis efanja bimisa formule 7 baalbum ebimi tala ebele eaccroché te ezalaki kaka formule 7 oyebi eya baalbum mosusu ata oza kutu moto ya musicien ngo te mais ezoimpose oyoka ngo baformule 7 ndenge ezalaki nga bafanatique afali te mais tozalaka na bino na balabala album wana ekangaki baalbum tu sans kutu matata baalbum ebimi erate dynastie eyebwe 78 nzembo erate Fabrice aye na Gome erate bina file baalbum ebanda kosimba po bina file bana baalbum esimba mais oyo ya suka oyo ezalaki ni détermination ezwaki mpena te Ibrator ebandaka mpe kosimba aye na C'est pas sorcier volume 1 ezwi te formule 7 etelemi kaka Patrick Beckham aye na histoire ezwi te formule 7 etelemi kaka tan bapotani pa chemin de la gloire eye ebandeli ezalaki lelo tosuki wapi na bato na nzela bakomprendre ke formule 7 obeti mingi mpe manano toyoka siko chemin de la gloire omoi te ezaka na 2 album esimbi papa na katikati wana bajibe mpena babimisi babale de match kofi abimisa soki nini wer abimisi soki nini babimisi balbum ebele esimba te formule 7 etelemai kaka ntango chemin de la gloire eye pusana nga mpe nakota akoti avandi ta lelo boye chemin de la gloire esani ekangi ti na yo na nga toyebi ekangi mokili ti
Nini? Ekangi ba bar, bafle, chemin de la gloire. Album héritier Watanabe. Héritier Watanabe. Ekangi ba papa to sala semblant te na ngana yo to yebi na minute to ka chemin de la gloire. Formule 7 et pemi. Ah ouais. Pemi, to yebi pena yo ko yebi. Tellement ka koza journaliste ozala kaka opesa tendance te mais na ngana yo to yebi na minute yo to ka chemin de la gloire. Formule 7 depuis bimaka balbum bima ebele ekokai ko bouger yango te. Chemin de la gloire et bouger yango pe vandi. Tozo continuer to tala balbum e ya sima. Donc natangi ka balbum ya ba musicien na ba yebani. Balbum bima qui permet de me accrocher te. Chemin de la gloire est quand même pas à l'omol Formule 7. Avant lui Fabrice écoute ma mec il est inséparable, c'est que c'est séparable. Il a des prix. Et j'ai raté. Il y a un moment où mon photo va maraboué, tout le monde a respect l'héritier Watanabe. Te félicite Raé. Féliciter l'héritier Watanabe. Azo défendre la cause papa. Cause ya. À chaque fois qu'il fallait que l'album na marché, et là la musicien mota meka ko ningisa ya par héritier. Hein? Azate? Héritier. Oui. Il fallait un album. Ce qui est héritier au senti vraiment que guerre est côté. Guerre ma confité bitumate mais au senti vraiment que ba yo ka fali ba yo ka héritier. Et quand on appelle un moment où ta fali pas le mot ba comme yo ka héritier. Bataba la bozoka. Oh mais ça m'a muto monati. Est-ce que m'a lobi na kosi to za kana na balabala dynastie 78 nzembe betite. Ba sali ba les imparables jute. Chemin de la gloire kangi. Papa Formule 7 année où melagi na succès ko ça va jeter. Chance héritier Watanabe baza. Sauveur. L'héritier de la musique africaine. Héritier Watanabe moto moye ndiye ba bengaki monsieur le chanteur. Et puis héritier moi mon bala na van intelligence et sagesse mo na invité. Asa ni. Il y aura ba texte ya banzemo. Il y aura introduction développement na conclusion nzemo. On comprend que mutezo sala. Papa Goga banzemo yora ba gagneur d'âme, ba Adolfo. Et puis dans nzemo album chemin de la gloire oti le tchanga confusion. Non on a une chanson préférée depuis Bima. Et ça la une année je crois et Bima bon une année on peut dire l'équipe hein. Et Bima na max je crois et ça va 2 ans. Non on a ça la choité. So na yoki o na yoki ka bien. Na yoki o na yoki Simba na yoki bien. Na yoki Queen Lina na yoki bien. Na yoki Delfo na yoki bien. Na yoki Le Baron na yoki bien. Na yoki Vase de Mer na yoki bien. Attends, mon album est rose à Bwende. Alpha pour ga TV dans par rapport à l'actualité. Le soir Bakar, me connais le bon trop fallait pour pas à tout sur ma voiture à niveau à poto et qui fait ça. Fallait pour pas assumer car à niveau à poto à une ango tina king. Au moins on na mona le côté na mona ga normal. Hein? Na mona le côté na mona ga normal. Moi net ozala na mokili boy mutra mtanga préférence na ye. Par exemple, mais na ma bête avant de continuer OK héritier na sala ngote. Ya wana nina koma place wana. Et après na mususu héritier sala fali pe na sala ngote. Hein? Mais oui toko kanate na mokili. Mam oyo héritier sala. Ndenge tozala na mokili eza na eloko moko yo sala wana osala te. Ya eloko yo lekeli ngai eza pe na eloko monga na lekeli. Tele sika mabaka bazo beza le sola. Na lingi na talisa yo boye. Eza car na mutura mutaza na préférence na ye. Tokoza na minute yo ngana na $20,000. Yo na $10,000. Nga leko na l'art. Nga na 20,000. Yo na 10,000. Nga leko na l'art. Mais yo na 10,000 no kati 8,000 pe ka. Otira na 2,000. Nga na 20,000. Mais bata mokili ta ba mona na car, ba mona ka yo leki nga l'art. Ma elo fallait sali. Na rosuka ka na héritier telongola ba Kofi Bawera na bango ba o ba bima na orchestre bato faire ça la héritier pas ça non hein
Mais quand on a combien? 350 000 euros. Ah, 350 000. Et que tu as au facile. Faire au sombango. Facile. Mais il fallait garder Moutou. Ça fait comme si tu y étais à Monia Salango Yangwana. Quand on a reçu 350 000, peut-être héritier de tourner le Romo. Ah, mais ça n'a pas ça. La dengue m'a bêté, la dengue balabala. Mais nana, musicien la Kisaka, ceux qui parlent Kisaka. Ceux qui parlent l'indi. Et la musique, comme on est là, les arabes, ceux qui parlent l'indi. Les arabes, ceux qui te font la Kisaka. Ils ont commis ça, bongo balabala. Ibrator, vous avez un loupang, oui. Hein? Ibrator. Ah, yeah. Et mon collègue, on a la Kisala, qui s'y est. On a dit, héritier, on a combien de mapang? Nous avons la première loupang, on a 21 ans d'âge. Les lois, on a 40 quelques. Et le but est que tant qu'il fallait assumer car on a tient mon avion, bah tu n'as pas ça la bonne côté. Tant qu'il y a son car on a moment et on a tiré son car. Tant qu'il y a son car, tant que c'est héritier de tourner le roman boué. Tant qu'il y a payé car, tant que c'est héritier, alors bouler le roman boué. Bah quoi ça m'a ramené un moment mon côté bango tout. Mais félicitations, la famille pour pas. Lamborghini. Ananda quoi bien que l'héritier, la minute automoni. Voilà, vous avez un peu polémique. Le plus important, c'est que l'héritier là, la réserve n'a pas payé bien. Mais il fallait une l'équipe. Et les catotés. Les ailes comme les catotés. Voilà ce qu'il faut que warrior ne va pas sango. Boy mo to mo te kenda kwa nele kia héritier. Te ngala makambo komona hanezate ngana bika ke héritier para na ndako. Bola Lamborghini omoni ngo ke leki a. Est-ce que Matunia se fait pas ta Lamborghini? Et on a quand même monté bimana mokile est compliqué héritier. Hein? Azala dans la maison mère ba leader wana do monde ba otambola au pays Jaguar héritier na Jaguar. On a quand même monté compliqué héritier. Exact. Et ça somba. Ah somba ko? Oyo héritier onde. Bata baba bo héritier ndé. Baba na je boss live. Lelo te papa na ko benga boss live kala. Ah papa mutu ka 300 ah 350 000 euros. Héritier te ka dans ba 70 000 ba 100 000. Ah mamu zolo bako. Ah balabala. Balabala. Exact. Tawana ta mususi ya. Obi na mtu héritier na studio là on a réalisé 2 albums à la fois. Yango pelo bata baba ba ngai ba lo bate. Voilà. Ka penda na ngai na fandela ngwana. Batu balobi et puis même ba musicien belete ba beta album na ba musicien et Simba. Mutasale lo wana ka Fabregas. Est-ce que héritier Watanabe akokoka aussi longtemps que ba musicien na ye moko na ba yebani na onte. Bon, la comparaison n'est pas raison. Parce que album la kokangote. C'est la kokangote. Muta kokano ko wana kaka eza Fabregas. Album ba musicien et Simba et Beta. Si le va dire bana toro kaka. Est-ce que héritier album ya ba musicien akokoka? Déjà faut tant la ba musicien ni baza na la team wata wana. Ba musicien baza pena ba grand noko na chant. Arnakula Nzote Zoya. Chef d'orchestre Jerry Spire na pese mbote Mibali Ezoya. Jerry le vice-président Mich Kangando. Miyembe Dikoko, Cédric Mbungu, Jire Sakwila, Moto Moyembe. Autant l'artiste na autant. N'a pas que bose l'album wana bo sepela. Makambo tununga lelo, to tuna na ngo soka album ebimi. O manda ba travailler na album héritier Watanabe. Non yoka retirada, non yoka chemin de la gloire, non yoka miasmi démon. Différence c'est qu'on a la album orchestre. Ah yeah? Ba oyem nango na niveau pena. Vraiment. Ba ambulance ba osa pena boulot. Francesco Tota Robeta. Ba Shakira, ba Julia. Ba osakana. Osepela, osa desito. Ba préparation ya ça Dôme de Paris le 24 mai. Le 24 mai, na Dôme de Paris. Délégation Luanda peso kende déjà maman ici de l'éguide de bolobara bokenda na ebiso que maman ici de l'éguide azo kende na délégation bolobara bo batalwana bolobara bo mais na bokenda kaka na lo batena ndenga balabala mais na ebiso Dôme de Paris le 24 mai maman si maman nga a ozalana na quelques éléments ba kende nule moi to dévoiler zate Union européenne de Matadi a ozala pe na nule wa Odi Matadi na nule
King Selova, bon séjour à toi. King Selova, vraiment. Moi, à Paris. Donc, le 24 mai, na Dôme de Paris. Tu vas continuer à somba billet. Ndenge bazo somba. Pour biso makambo concert annulé. Et aux alarate. Mais comme si peut Richard Watanabe, ndenge ma bête sera sold out. Yoka rango penata. Yoka rango te na la team wat. Wow. Donc, pour la bino bolinga. Oyebi soldat wana ya na nga kombo. Donc bino boyebi na taba ndo sala ba soldat mo bo logo la ba concert ba Sony o to monde. Casino de Paris à Fabrice, ça va y sold out. Sold out tango ba to ba limo ki na kata salle. Talasco scène musicale ndenge ezalaki. Sold out wana bino bozo luka na biso tali biso te biso boyeba que le 24 mai concert ekozala plein na ex palais des sports. Mais c'est le chanteur à koyemba danger ba poulet à la team wata ba koyemba danger ba to sepela ouais ça ba concert au ba to ozela le 24 mai délégation déjà kuna directeur à marketing aza déjà kuna Dadi Mola Francis Dibaya pe communicateur aza déjà kuna Totorino emo paza kuna je pense qu'à ozonga kin après à matin orchestre et puis biso ma visa de to longa donc ba mise ba kota ba ambassade te ba ça déjà pepele ba 5 ans ba 4 ans donc voilà mais na mystique a fourmi to za pe na ba recré o ba koti sika master na Fisto Telele a koti sika Francesco Totti ba danseuse bazana ba Christelle ba Catalea ceux qui va ta sali bango faveur to za na bango na Dôme de Paris le 24 pour biso makambo o mais noir nini visa to longa déjà avec ba programme na Luanda eza ndenge nini ta ke producteur siko na ndenge Luanda ouais déjà samedi on a la production mon a eu arena na obetisa ba artiste na biso provenance de Kinshasa Bobby Ronaldinho na Jenny Reporter ouais na bango samedi na eu arena après wana na okendo visiter le romo boye na ndenga province pour organiser le côté sana mona place pour na tala moi après wana na tala banana na ozana bango to zibi avion Alain pour biso ke na avion vraiment to mati to komi wana totali to beti plan après to zongi na biso dans ba programme to zana ngo nanu ya mwana pour le moment donc le reste ba programme ya et mona batu nyonso balandi ona ninga balabala batu nyonso balinga papa monyoko li Alves la poule en tout cas mambote na bino. Salut à toi, le boss Djibril Ndombe Casimiro. Djibril Ndombe. Bon séjour en Europe. Le président Pilé, le top déj. Et bon tonton. Donc, Pilé, Wata, Farel, Mille Esprit. Ma petite sœur est diva, la maman, n'a pas sur mbote sans oublier. Badjika. Badjika, la mise, on va sur le patite. On va applaudir, on va siger mobile, on va sur le patite. Na profité na pesa mbote na mère abana mère abalifanto Suzy Neymar la carte qui gagne mama monyoko li mère abalifanto tout na linga abino trop Pierre Tamalelo Anel Kamalelo Patrice Malelo Blessing Malelo Marcia Malelo je vous aime trop donc Paolo dos Santos Moka salara ndenge zalaka papa sa yo yebi to tikala na yo seul mtatambola na banque na poche Paulo dos Santos le guerrier Ben Ouli le Gabonais grand frère à moto héros français qui marque na ngala ba français mais français qui mi Corniche Tambani bambota Corniche Tambani FCC vraiment bambota trop na lela bino ya trop donc voilà merci beaucoup na batuto ba compagnie Masola balabala maître Liboda ya komane bongo apôtre Josué akotisa donc na éviter ça on est comprendre bien à ça depuis par tous les moyens à bendi madova dove makolo a bokele bina makolo na le bongo na Masola balabala pour na za ngana problème na batute donc maître Liboda apôtre Josué kota Masola balabala et que ça la bien merci beaucoup na batuto balingaka David Wembe merci beaucoup à toi Fiston Mukenda beda chou d'Angola des États-Unis. Fiston Mukendi a beda chou d'Angola des États-Unis donc bola munege bele kota Masola balabala et ko sala bien donc ba tout balinga David Wembe bo contacter nga
bobenganga bokomelanga na kosola na bino ba propos teni ya Albert Japulka etali kaka ye moko bolanda nga te boloba nga te ke po bomona pendaka 8 minoko eza mibale bato baza mibale ye azoloba na ngambu na ye nga mpe nazoloba na ngambu na nga donc programme mwa suka na kopesa yango vite fait les spiritas te baspiritas angola awa ya héritier watanabe tokozala wapi biso tozalaka toujours baspiritas toza na barbecue d'homme de Paris comme on a d'homme de Paris le 18 mai eza sponsorisé par le patron Tango Kuku Kimbacom Tango Kuku Kimbacom bambote na oyo yango oyo fondé na pesi bino bambote DJ Teddy DJ Daily Mix le 18 mai tokozala bongo na esplanade Kimbacom na kuka wana na parage tokobeta match les spiritas et les amis de Kimbacom. Déjà na liste, déjà na monta peut te ça. Yo sponsorisant au boss. Tango Kuku Kimbacom. 500 t-shirts pour la spiritas c'est salamate. 20 lots na minene à 3 mètres sur 2. Et salamate colère au melofele. Les 18 mètres aux alana tous les amoureux de la bonne musique, tous les spiritas, et héritier Watanabe le 18 mai, tout na bongo na Kimbacom, match ezamo 14h, après on a bisonio son esplanade, kolia komelo fele. Yaka va aux ada polo na opo accès aux avara na bateau aux ana polo. Vraiment. Kwa rolata polo héritier Watanabe à côté 500 polo ezawana. Boss Tango Kuku Kimbacom, yao yango. Ciao la famille.